Mbote na balandinio surtout ya Adasate Motivi, soyez tous le bienvenue dans notre émission Les Abakuki Oye, les Adasachou de mon cœur Oye. Le loto yeli bino makambo nyonso oye salamaki entre babombo na bino, toyena vérité ya makambo se pasaki vérité ebimi bino moko boyoka ndenge ezalaki pe déjà kimia ekoti amour réseau régné boyoka. Publicité, vous avez béni pour se soutenir. C'est ça la famille. Conseil, ezala. Au moins, moi, faille dans déco. Au moins, moi, le moko. Yo bomba yango avant mutu alibanda tonga ndekuno. Parce que ezala na passe, ceux qui ninga za na passe, yo ko passe ezala une partie ya bino. Ndenge nga bino bozana na yo kaka na passe na bino ngala okokate. Donc le moment na passe te na ngako mona maya, surtout maya na misu na bino ennemi a finanga. Donc le moment na bino tani tanga mon côté, donc okate. Amen. Ce qui vient de l'Élie, ils allaient à joie. Il y a ma bonne nouvelle, il y a ma bénédiction, ma kamakito. Année oyo, naza ko lobango pe bleu les ako yoka ngana. Na bele pezo yoka mama. Kate bazo so amituka. Amen. Oyo bazala mituka te ti décembre na ningi biso nyonso. To ye wa. Ile bilangwe. Amen. Voilà. Sika tolelaka en secret nzambe moko ayebia kopangisa biso ma miso mbulu. Tozala kaka vrai na nzambe totangwana kobanga kochoshwe. Maman, dors bien, on vous aime beaucoup. Lala maman. À demain. À demain. Oui. En tout cas. Pour se soutenir. C'est ça la famille. Conseil, ezala. Au moins, moi, faille dans déco. Au moins, moi, le moko. Yo bomba yango avant mutu alibanda tonga ndekuno. Parce que ezala na passe, ceux qui ninga za na passe, yo ko passe ezala une partie ya bino. Ndenge nga bino bozana na yo kaka na passe na bino ngala okokate. Donc le moment na bino na passe te na ngako mona maya, surtout maya na misu na bino ennemi a finanga. Donc le moment na bino tani tanga mon côté, donc okate. Amen. Ce qui vient de l'Élie, ils allaient à joie. Il y a ma bonne nouvelle, il y a ma bénédiction, ma kamakito. Année oyo, naza ko lobango pe bleu les ako yoka ngana. Na bele pezo yoka mama. Kate bazo so amituka. Amen. Oyo bazala mituka te ti décembre na ningi biso nyonso. To ye Ile bilangwe. Amen. Voilà. Sika tolelaka en secret nzambe moko ayebia kopangisa biso ma miso mbulu. Tozala kaka vrai na nzambe totangwana kobanga kochoshwe. Maman, dors bien, on vous aime beaucoup. Lala maman. À demain. À demain. Oui. En tout cas. En tout cas, batu nyonso o bobenga asila bisalo une mauvaise personne. Na mona abino boza bandoki. Po na mona nanu te maison de production ou ebimisi bana na ye elinga bango boy. Na amour sincère aussi la pesaka bana oyo. Ba bombo na biso. Bato ebele bazolinga baya bakota rancune entre Naomi na Michou. Mais baokoka kaka te. Pourquoi ebike baokoka te? Parce que mam saza toujours wana. Ako yo kamel moi eloko moko eningani boy atiki bango nano. Mais moko aya kozwa bango ne stratégie na téléphone na lobeli bana ne nyoso mibale.
yango na SB biso bolingo nde kaka fo régner. Omoni tango mutu azomi benga chrétien aza mosantu asambelaka bayebaka ye te soki aza na bato to soki aza na église. Menga nalobaka un vrai chrétien na ndako na ye. Caractère na ye fo bato badefendaka ye, en tout cas sœur oyo asambelaka. Pourquoi? Aza libanda église mais azolinga azala semeur de trouble te, azotia kaka bolingo. C'est ça. Eza lokola sila azo enseigner bana na ye amour. Pe amour wana nde kozala partage ya babombo nyonso. Bisika bolingo ezali kisongi moyen ezala ezate. Mais lokwa toza bato basani yango moko ezoningana ekoningana. Mais chef ten aza wana aza yaya ya liboso. Akozwa makambo mama talanga mona maîtrise yango na kokite zwango eza ndenge bavandi basololi kimia ekoti ezalaki pe ba malentendi. Mais bandoki nde mutu balinga kaka so bayoki mwa likambo boye ba gravisa yango ekoma problème. Mais nzamba alakisi bino ke toza bandlongi parce que esika bolingo ezali ekolonga nyonso. Alors tosengi na babakuku nyonso basepela na musala ya mama Dasa. Nous sommes de retour. Bo sotelenga ba publicité s'il vous plaît. Bo continuer ko s'abonner massivement na kati ya Dasa Temo TV. Tokoya toujours na ba nouveauté, na ba analyse ya kitoko. Bo kende pe na SB na les abakouk bo s'abonner, bo consommer ba film na biso. Bye.